Boyei malamu na edition ya Pro Congo Magazine ya Poko Alelo batata ba mama bisika nyoso bozuli baku ya kolanda biso pona Poko Alelo. Tika ite kime na zambe umela na mabota na bino pamba teto zali komata ensemble na avion ya information. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asalaki bongo 3e réunion na comité politique de pilotage ya projet à 145 territoires. Ezalaki bongo kuna na cité de l'Union africaine. Masolo ezalaki nini ba détails na commentaire oyo Bolanda. Plus de temps à perdre et très sévère pour cette fois-ci, tellement que Mokonzi ya Mboka azali na souci ya komona ekolo Congo ko se développer à partir ya Moussissa à travers programme présidentiel ya développement ya 145 territoires. Bweba que Mokolo ya mercredi 26 janvier 2022 oyo, 3e réunion ya évaluation ya projet de développement à la base et Salema Kikuna na cité de l'Union africaine na Bokambami ya Mokonzi ya Mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et longo na comité politique de pilotage relatif na projet Oyo. Wapiepai, chef de l'État, Azoko Bakaka na kobeta sete na mambi matali amélioration ya ba condition de vie ya ba population rurale. Nayango, liboso ya ba panzi sangonde porte-parole ya gouvernement, Excellence Patrick Muyaya, a talisi que 3e rencontre Oyo. Ezalaki beaucoup plus basé na mise en œuvre ya calendrier Oyo ezali en cours de préparation, pe kota la nengenini programme ango e kozala exécuté sur terrain, pe lisusu ko évalué donc. Évolution ya makambo oye lobamaki na ba précédente réunion. Pona kobakisa, Patrick Muyaya atalisi que objectif ya chef de l'État na koinitie programme oyo ezalinde ya ko accélérer amélioration ya ba condition de vie pona ba population rurale oyo bazalaki longtemps abandonné pe kotonga ba école, kotonga ba hôpitaux, ba infrastructure sportive pe biloko mosusu. Kasi oyo population bazali kozela ezande komona programme ango. Et bon, tambou mamalamu, bango pe, balia, ba se sentir à l'aise, na mboka na bango. Kabund dégage, ne ezala kitina, ya marche pacifique, oyo, ba combattant ya UDPS, ba salaki bongo mokolo mwalelo, ezala ki bongo, organisé na mwana mboka, Jekobe ya kasi, ele kana kinengeni ni sima, sima na bango, Olivier Vikuna, Boré Luzolo, ba salaki wana, pona konto ya Pro Congo Magazine. Ndenge kaka balobaki. Ndenge pe esalemi, marche pacifique ya UDPS organisé na mwana mboka Jekobea po na koloba bien bien na Jean-Marc Kabund akanga bisaka akende akende atika UDPS na parlement na kimia po balembi na bango ba conflit e bandaki na place de l'échangeur na monument ya Lumumba e sika ba bandaki kozela batu ba kouta de partout e bongo ba sangana basi mandela point de chute 11e rue limité na siège national ya UDPS kasi e salemaki na présence ya ba député provinciaux et belé ya UDPS oyo penza ba lingaki koloba non na Jean-Marc Kabund. Marche bandagate et bandi. Bien ba banderole na pointe, oyo ezali ko pesa message. Ya cause ya marche na bango. Entre temps, maki noupe e bandaki ko katama. On dirait kaka na concert ya papa chéri motopamba. Po na esengo ya recite na bango. Kasi avant ba koma na point de chute, Jekobea, organisateur ya marche, a solo la kibouyi. Quelques combattants, ya UDPS, ya topé ba cadre, oyo bazale ki sur place, ba angonde ba lobate po bazwa zéro. Boyo Kabango. Nous sommes combattants à IDPS, Toboy, Jean-Marc Kabund, à propose de la source dans le sommet à partir de la Bissoté. Nous avons récupéré permanence la mission Lélo, dont le Kabund est un compétent pour gérer IDPS. Nous sommes dans ce pays de PES, dans ma province, c'est le pays qui a fait débuter mon côté. Au lieu que tout tire les sons, il y a des battes, il y a un bisou de la guerre, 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 il y a un bisou de la guerre,
poste électoral, on va dire pour une année, et Tolingi to réorganiser ma campagne au sein de notre parti. Malgré ma manifestation pacifique, il y a ndenge na ndenge na ba déclaration, il y a ba cadre de PES pour la démission de Jean-Marc Kabound. Kasi ti lelo, demisyon yango ezali kokoma pe ofisyalite, Jean-Marc Kabound pe na ngamo na ye, akangi na ye monoko, aza kosala bango kaka ba geste ya John Cena, you can't me. Donc, biso pro Congo Mag, toza kaka kotale la dossier oyo, ti na misu ya mibali. Kabil province ya Kinshasa pona komema bino sika wana est ya mboka, précisément na province ya Nord Kivu wapi epayi, ba rebel ya M23, Basala ki attaque kuna na Rugari précisément na territoire ya Rutshuru kasi mapinga ya mboka basili déjà ku maîtriser situation ba détail bolanda. Butu ya lundi 24 janvier 2022 pona kotani satongo ya mardi 25 janvier province ya Nord Kivu ezalaki ya koningana suite ya affrontement oye salemaki entre ba forces armées ya République démocratique du Congo na ba rebelle ya M23 na Rugari précisément na territoire ya Rutshuru wapi epayi ba tir ya ba armes lourdes ne ezalaki entendu donc ezalaki kaka ya Bondi melanga ke situation oyo et koti saki population na mama na psychose donc presque baktivite nyonso ezalaki perturbé na ndenga ko sarana te pambate moto nyonso akoma kinde na bobangi akoma ki koluka esika nini akokimela pona kokende kobatama na souci se ya kobikisa bomoi boye kutu selon ba source mususu etali sike tellement que gouverneur militaire ya Nord Kivu le lieutenant général Constant Dima akitaki ye moko sur terrain pona ko se rendre compte na situation oyo Yepe abika ki penza na liwa pambate Roket moko ezalaki ko vize ye Kasi eke iko kwe yande Na suite ya gouverneur militaire ver Rumangabo Parce que attaque oyo ya ba M23 Ba zalaki ko lukane ba kanga Rumangabo Po basala oyo balinga ki ko sala Kasi mapinga ya mboka na biso Oyo bazali toujours engagé na front Basala ki mosala na bango kitoko Po na ko benga na munguna Pe population oyo bakoma ki na bobangi Bazonge la kikimia na bango Pe makamunyo sezonga ki ala normal. Na yango, bo simba pe bo eba ke bilan ya ba affrontement oyo, ezali bongo ya 41 mort, oyo wapi na kati na bango, un colonel, un commandant de bataillon, 3 majors, 9 capitaines mokoka, pe bato mosusu nde ba eba ki kokuta na liwa, tika ete milema na batu oyo, epema na kimia. Ndenge malgré état de siège kuna na est ya République démocratique du Congo kasi ba groupe rebelle bazali ko continue toujours na ko semer terreur yango tika ki population congolaise kimiate ba pesi ba réaction na bango na micro ya Pro Congo magazine boyo ka ndenge balobi comment ndenge na biso ba kufa ka chaque année matangé na kilezo tanga et que tozana ba kondi baza aya baza na capacité ya aussi sa guerre wana ba ko aussi sa yango te même na moto leza théâtre ngabo fo na ngai tiko kufa Azalaki chef ya bataillon outre kufa na Goma. Kaka ba ninga ba bomiye. Et il nous disait si il veut avancer, ba il s'est reculé. Mais on va ventir au sont kaka na mboka na biso kaka. Ba kondika ka bango moko bazana guerre na moyen aussi sa guerre wana ya est. Mais balingi biso peuple congolais to continuer ko souffrir pour na intérêt gauche na bango. Mais je ne crois pas que guerre wana ko si la l'état de siège wana ba longola yango. Parce que avant l'état de siège, non, on ne va pas tout non, on ne va pas faire. Et ça, c'est une idée. Et ça, c'est un peu comme ça, théâtre, purement théâtre. À ta vie de lui, ça, on a un théâtre à beauté. Même en tant que gardien, on a un théâtre à beauté. Donc, on veut qu'on traite une des causes. Il faut que le traiter par cause. Parce que tout le monde veut la rabe à faire. Les mêmes effets, dit-on. Les mêmes causes, dit-on, produisent les mêmes effets. Donc, il fallait toquer la cause. To singa pe mboli misi na babilo no swala toza la gouvernement eza awa dakati ya gouvernement toza la ministre chargé ya makambo c'est à dire ministre ya défense soki makambo zo se zo le kana ndenge ke zo continuer ka zo simba te ministre ya défense a expliqué que ce problème ni les akuna militaire bazo foute moins même pas $100 $200,000 $200,000 francs congolais bazo tinda ke kobunda kuna kobunda ndenge nini si ke bitumba ko zala kaka il faut pas bande ko Comme on dit, militaire dans une rebondie kuna. Si on a mon ministre, on a aussi un malamouté. Bah quoi l'ongola épée. Si on a tout mis, bah quoi, bah oui, c'est non. Bah guerre, c'est si la rater.
puisque trahison de Saint Malakinshasa a même si tu peux pas comme à ton côté. Na dossier o etali bongo tax ram o ezali ko continuer toujours na konyoko la population congolaise boye ba ete Mwanambo Kajil Ngoy o ezali bongo greffier na tribunal de commerce ba kangie kaka po na dossier oyo ba detail na commentaire ya semitingi bolanda Ezali kaka koko ba kolobisa pe kopelisa moto yango nini tax ram o ba congolais bazali ko boya kasi ezali kotinga mabango na nzoto lokola kaka sonzo pona yango boye ba ke Jil Ngoy greffier ya tribunal de commerce ya Kinshasa Gombe azali ya kosimba mavedi azwaki mukwata depuis mercredi 26 janvier 48 heures après sommation judiciaire oyo asalelaki ba société ya télécommunication ya koyeba ezali ke Jil Ngoy greffier de son état aibaki bongo na kokomela Vodacom Congo, RTL Congo, pe Orange RDC pour na kosenga na bango batika kosala prélèvement ya tax ram veut dire batika kokata baimboka crédit na ba téléphone selon greffier à tribunal ya commerce ya Kinshasa Gombe Jil Ngoy atalisi ke décision na ye o ya sommation judiciaire ezo maki to pe ezalaki motivé na déclaration publique ya ministère ya télécommunication pe lisusu na la commission financière et économique ya assemblée nationale na likambeta li Bongo absence ya fondement fiscal et portant légal ya prélèvement ya tax ram. Atindela ki ba société ya télécommunication ezali bongo RTL Vodacom pe Orange mokanda depuis lundi 24 janvier nangonga tozali koloba azali ozare veut dire azali ya kosimbama dossier à suivre avançons seulement polobi et kolekalelo. Totika la kaka na dossier ya ram pona kotel sabino ete arrestation ya mwana mboka Jil Ngoy greffier ya tribunal de commerce etinda ki population congolaise ba pesa pe makanisi na bango na micro ya Pro Congo magazine. Mutuana azana raison ya koloba bongo parce que réellement ram ezo katabiso ba unité na consentement na biso ke wana na volonté na bango moko mais ndenge congolais moko telemi alingi réellement lande la makambu wana. Là, nous trouvons que c'est bien ma casse. Mais, bango, soit disons que non, état de droit. Bango, batu obiso, bakozinabiso. Comment ça veut dire que non, bango, qu'on réalise, qu'on réagir bongo. Ça veut dire réagir par rapport à l'intérêt de bango personnel. Parce que, bah, il dit que non, on a bazo zombo, on songolo pakala, yango wana ne, balingi ba gofle mutu wana po alobate, makambo wana ilega na nini, bango bazo loba wana. $7 oyo ngai na chaka, musani na saraka, oba katanga mbongo. Siko moko na biso, kongole loko la ngane, kona ngai ya telemi, po réellement, ba justifiye makambo wa mbongo, bango ba telemi, ba kangiye, po ba gofle, po alobate, ayo kanate, tout ça. To sepelite, babi misaye. Babi misaye, ce qui va l'indiquer que notre salle marche, tout l'année la bango si quoi de près, babi misaye, abi manaboloko, tout ce pays là, et puis bakata magamu na bango aramu wana tout l'indien ngote, c'est ça qui moyibi, état de droit ezawa, oh yo Félix yo papa loba qui a la kaki biso ezawa pi, batika au distance biso congolais c'est timba za mayele, congolais za lisusu congolais babanda ko constater, congolais c'est biobi. Alors toujours l'année de la bango lisse du colo lisse 2023 yango nati. Dewana azwaki en tout cas Isabie. O parce que bisuke to bana ko kolela mingi. Yema o justice amoni ke bo parce que muto azolinga moi peuple est se retrouver. De ce que peuple zulé la mais muto na bino en tout cas pour na peuple, pour peuple za la peine na kimia bango pe pas na moi avantage que non en tout cas il faut tout diminuer dans le kata bango ran. Mais si vous avez un peu de temps, vous avez en tout cas place où vous avez un peu. Le gouvernement a dit que vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu solution. Okozi ya opération Batakuna na district ya Tchangu, Major Rémi Kanza, a salaki mobange na patrouille na quartier 11 kuna na commune ya Njili. Pona kokanga bakulu na oyo bakoma kobunda ti na moyi. Totanga bangonan 1 2 3
Ngaye baleke bele. Esali mikolo awa na ville province ya Kinshasa. Phénomène kuluna ezongeli lisusu makasi presque na ba district nyoso. Kasi kuna na changu. Tellement que mokonzi ya opération bata, mon major Remy Kanza di mal à l'aise, alingaka surtout kotia population ya secteur na ye kimia. Ne afandi ya lobi ba petio. Ba koki kolegela biso mayele boetin ta latina ba sala ki mo bangé na patrouille na quartier 11 kuna na commune ya Njili tellement que bana mibali oyo ba koma ko sala kuluna ti na moyi bato bazolekana ko bundana ba machette ko troubler ordre public on dirait kaka l'état azaté kasi boni melanga ke na patrouille oyo Muku atande salemaki awa na ndenga kosakana te tala ndenge ba komi ko beta beta miso on dirait mpuku alie savon tala leti oyo Awa bakangi ya komi wanga na ho ngana sakana nga mason. Na mason papa. Oyo kutu amami ki kabakata ya tatouage na tolo wa komi mapinga. Mapinga ya lichette. Na ba mama obozali komona na kata mutuka. Bango bazalinde baboti ya ba elema mosusu oyo bakimaki. Tala neti mama oyo. Ye kutu ateka na ye parti ya lupangu purke. Ake ndeko bimisa mwana na ina prison. Kasi mwana angwa bimi azongeli kaka lichette. Ya ango Remy Kanza lobi to kangananu mama oyo. Bongo mwana akoya komika ba ye moko. Rasuye salimi kitoko kwa rapport ya mokonzi na biso Remy Kanza mal à l'aise. Na elongo ya force na ye biso polisa mbata. Na ye milita mbata ya force na biso. Neto kitegi si. Le terrain ba kula ba tongo tongo tout qui t'aille le mon conseil sur le camarade en tout cas ya boy toko pesa kaka ba félicitations et belé na major Remy Kanza di mal à l'aise et longona équipe na ye mobimba pona mosala kitoko ezali ko sale makuna na changu en tout cas mon konzi na ngai tia bango kaka mal à l'aise po ba ye ba ke l'état azaka ka l'état Ok, ici, quand on a province ya Congo central, précisément, na Kasangulu, Wapiepai, na quartier sa ya population, bazali na pasi ya kokati, sa mai ya luka ya, ya ango bazali kosenga na ba autorité compétente, basali la bango, pon o ekoki kosunga bango. Tozali na province ya Congo central, précisément na territoire ya Kasangulu. Équipe ya Pro Congo Magazine, toujours na cadre ya boulot, batambola ki bisika ebele kuna, kasi kokoma na bango awa na quartier Ntsanga, constat est salemaki que population ya kote oyo bazali na ba problème ya pont. Donc pont ya rivière Kungisi na rivière Lukaya mavoa nga veut dire eza na eta moko ya malamute. Na rivière Lukaya basale la kakaka ki teni ya libende oyo bozali komuna bato bazo katisa na ekenge nyonso donc awatia mayele pa de distraction. Oyo kutu bozali komuna pembeni ya ngonde ezala ki pont bazala ki kosale la kasi ba colonne nango esi etafu ki dinde ba tiela bangoli bende oyo bozali komona na ngambo ya rivière Kungis play kaka veut dire ndenge moko awa kutu système ya toll toll yango pe si e wosuka nango donc e si e toboka toboka nango ndenge kaka bino moko bozali komona kutu population balobi soki vula e beti awa toll yango kutu e mona na kate mai niveau etondaka awa bazanga kana moyen ya kolika donc awa ba 16 plus na ba 18 plus kaka nde bazana makoki ya kolika awa yo 20 plus komekate po kotikala na ebali soki ma ne tondi ma utala ngambo ya ngambo ezala kate pandako kudinda ba ndike kotola kukufa yao de sengi na gouvernement ata makambo ni zoleka awa ba kosunga biso ba depute ba yaka bonsi pon lobi lobi a leki na ye abosengi makambo tozana territoire ya Kasangulu na secteur peka Kasangulu Awa tozali tozana problème to wiko lobelete problème ak pont. Pont vraiment bisoza ko kufa. Ba to ko tambola na makolo vraiment bazo nyoko ama ba mama bazo zoka makasi. Ba to vraiment ba ko tia biso poa pena bazate. Po e baby, liboso ba sala kango e baby, ba ko sala lisusu e baby. Siko tozana posa botse biso pena ba tola makasi penza o e ko sala ba mbule bele po tozana facilité ya ko le kaka. Ba député ya Kasangulu. Donc pona bino ba polo na ba bassin bo pesa de fin cop te vrai cop nde ya kosala ya ngoyo bo sale la bana ntsa ya pont ya Malunga bozo zela lisusu 2023 po boya la ba flatterie touro yo pe population et si ba timbi na ndenge ya kosakana te makaka diaka
Meeting très attendu pour na vendredi 28 janvier 2022 oyo ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi kuna na Lisala na province ya Mongala. Kasi équipe si ekita ki sur terrain pour na ko préparer kasi bota la ndenge nini ambiance ezalaki. Baba Trignonso ezali déjà en marche. Terrain eza déjà bien préparé. Na souci se moko, yako yamba le soldat du peuple, l'homme de Fadenhaus, le président Martin Fayulu Madidi, kuna na ville ya Lisala, tous ali bongo na province ya Mongala. Fayulu, opesa bongo te, opesa bongo te, bongo te na po. Nayango, sur place, une forte délégation ya parti politique. Engagement pour la citoyenneté et le développement. Et Sidé Namoukousse, parti cher, y a le soldat du peuple, Martin Fayulu Dimafa, Bazali déjà sur place, Nalisala, Nabo Kambami. Y a le secrétaire général de Vos Kitoko, pour nako préparer terrain, Natina Ete Baimbo Kaelisala, Babongisa un accueil chaleureux, na Oyoba Bengi, le président élu Martin Fayulu Madidi. Réunion na biso ya lelo ezali réunion préparatoire ya accueil ya commandant du peuple ya président élu Martin Fayulu ndenge nini toko ya paye. Bosi mape boyeba ke le président Martin Fayulu a kosa la mobange na meeting moko le vendredi 28 janvier 2022 oyo kuna na Lisala na province ya Mongala pona kosolola na bayimbo kape kotali sabangolo lenge kani mboka ezali kotambola kotala kaka ambiance pe chaleur ya ba préparatif oyo ezali kotali sa déjà combien le président Mafa azali tellement attendu na bana nyoso ya Lisala. Deuxième visite, il y a première dame, il y a États-Unis d'Amérique, ou en République démocratique du Congo, à Kitaki Bongo précisément, en ville, il y a Bukavu, en province, il y a Sud Kivu, ou à Piepa, il y a Koutana, qui a le prix Nobel congolais, le docteur Denis Mukwege. Depuis mardi 25 janvier, Boyebake, première dame américaine Dr. Jell, a zali ko séjourner na mabele ya Congo, précisément na ville ya Bukavu, na province ya Sud Kivu, na koko manaye na partie est ya République démocratique du Congo. Première dame américaine a banaki mbala moko na ko visiter hôpital ya Panzi o ezali bongo ya mwana mboka. Docteur Denis Mukwege epai wapi a ebaki pe na ko visiter ba centre et soanaka ba femme victime ya violence sexuelle. Atako masolo na bango ezalaki dévoilé te kasi ya koyeba ezali ke première dame ya États-Unis azali proche ami ya docteur Denis Mukwege depuis bamvula ebele avant kutu même mobile na ye akoma mokonzi ya koyeba lisusu ezali ke oyo ezali bongo pona mbala mibale molongani ya président américain akita na parti est ya République démocratique du Congo. Yaliboso ezalaka bongo le 16 juillet 2014 bipai wapi na epoko wana molongani na ye azalaki nan vice-président ya États-Unis kasi lokola balobaka na mokili ya rien pour rien. Pona yango tika totuna takotuna nini nde ezali kosala attachement pe ba tour kilikili oyo première dame ya États-Unis azali kosala na parti est République démocratique du Congo pe lisusu pembeni ya docteur Denis Mukwege pamba te toyebi malamu ke ba occidentaux bazalaka mingi mingi pona ba intérêt na bango donc dossier oyo ezali à suivre. Avançons seulement polobi ekoleka lelo. Comment la Nenge Régie des Eaux à Sundola, quartier qui sent tout la commune à Kimbantse, qui est précisément la route Mokali, Kasi Papa Moko, à Salanaye Liboulou, Yama, Ipo, na Kosunga, ka population. Eh, Régie des Eaux, madame Sonia. Awa, tozali na quartier qui sentou na route Mokali commune ya Kimbantseke. Bandeko population ya kote oyo, bazo kudyangana na mai ya malonga donc o potable ma papa basale la kakaka mai ya mabulu kaka ndenge bozali komona. Papa oyo nde abima bon samaritain atala kaka faso population ezo nyo kwa ma a kreya mwa libulu oyo population nyonso ya kote oyo bayaka kaka awa. Mai yango bonzimelanga yango nde
basale la canyon, c'est-à-dire bilamba, nzoto, na kolamba, voire même comme la bandeko, maï yangope, batre takayango, atasoko mokete, okomo la moto en voiti, azo tambo la nzila, nzo kande lilingi ya pamba bokonosi e bomaye kala. Selon population, ba chinois ba yaka kabati mola ba plasa ba tio, kasi maï yango, ti lelo basale la kango kara na makani si kutu, na biti mola timula na bangonde e kreya li susu ba dega mo susu na ndenge ya kusakana te. Oyo penza oyo kaka pasi likolo ya pasi. Population ba leli na mikro. Biso tombe bi likolo ba chinois. Ba chinois ba trase ba sala, lungwa ma banza ba tindika ron na ferboa wenja ferboa e boa ki kotoyo. Ma imwayete ba parcele nyeso tozo kufa kukufa. Papa déjà za mokolo komona ka saleli biso libulu to ya ka otoka mayawa eza paz me mboka na biso bato bazana mai na makila ba jeune garçon bazali pwa nini te ba kote la biso makaka to ya ke pa papa oyo asalela biso mali bulu to banotoka maboso ki azalaka te talaka pona ba mai oyo tozani kosukula bilamba kaka na yango komera pe kaka na yango est-ce que tozani akisasa ou bien tozani akisasa te Mai pasi kotoyo. Chance papa bisa timo la libulu, bat baka otoka, bazomela, ya mpeka to mela, ya to sokola bilamba, ya mpeka to sela ranyos. Ofele, papa bonheur ya quartier, papa la biso. Yango to tu na nanu, eh? Ba depite oyo boyaka na baposo ya meme na ba election. Bokenda wapi. Soki kutu an simple individu, papa yangani ya mukolo boye, na mbongo na ye ya pasi, azwili kanisi ya kotia libulu ya mai pona kosunga population. A combien plus fort Bino bato oyo bozo dondo na mbongo ya mboka kimotema mabe efuta kate kasi rendez-vous 2023 makaka diaka akokisi 119 ans moko kazali bongo la femme la plus âgée du monde kombo na ye kanteka na zali japonaise ezali bongo découverte oyo boreli oluzolo asali bino pona mokolo malelo Kan Tanaka azali na nationalité japonaise abotama le 2 janvier 1903 na préfecture ya Fukuoka na sud-ouest ya Japon azali 7e fille ya famille de 9 enfants mwana ya Kumakishi na Kumaata ayaka kobala le 6 janvier 1922 na âge ya 19 ans et pa ya Hideo Tanaka Oyo azalaka militaire japonais. Koko oyo bozali komona a vivre ben événement le plus marquant ya 20e siècle na 21e siècle. Lokola ba guerre mondiale nyonso mibale na COVID-19. Kutu na deuxième guerre mondiale ba kangaka ye epai ya ba soldat soviétique. Oyo asalaka 4 ans de prison avant zonga na Japon. Tango pe COVID-19 ya ki kobeta na Japon. Gouvernement ekomaki kobangela ye kasi ye pe alenda o wapi. Na 2019 ne ayaki kobattre record ya la femme la plus âgée du monde parce que batu oyo bazalaka na ye age moko bakufaka oyo pe ya 124 ans le kakaye ayaka kokufa na 2017 na Sud Amérique kasi boye bake tina age ya 115 ans azalaki kaka makasi ya za kotambola na kolongono nde bozali komona abandaka pe koteka na boutique na bango familial kutu asalaka mwa malewa na emuru na kati esika abandaka kolamba loso moko soki omeki yango il faut kaka okangama et puis ba misala ebele ya ndaku ye moko kaka bandaka kosokipe na yango malgré age na ye secret ya intelligence na ye efanda na mathématiques malgré age ba formule ya mathématiques etondi na cerveau na ye parce que tango bakendaka kutika ye na homme de vieillard akendaka pe na ba livre na ye ya mathématiques oyo atangaka yango mikolo nyonso ba élève na betidian ba yaka epa na ye pona kozwa cours ya mathématiques lokola azali fan numéro 00 ya produit Coca-Cola yango entreprise et préféré kosalela ye bouteille oyo ezwi kombo na ye pona occasion ya anniversaire na ye ya 119 ans oyo ekozala commercialiser d'ici fin ya mois ya janvier oyo na monde entier kasi yaki kobakisa ke pona secret na ye ya kokoma na age oyo ezalaki nango kisite tope ba effort ya medicine te ba principe na ye ezalaki kaka kotambola malamu ndenge bakongo balobaka kia kukia kukiangani ya ye te asimbaka te yango biso pro kongo mag Toto Melio, joyeux anniversaire, Botama Elamu, Toza Kozelayo, Nasa 20 ans. Merci pour la confiance, pe fidélité, Bozali Kope, Sana Pro Congo Magazine, et Yangwe Zali toujours comme motivé, Bisoto Sali, la cabine Mosala.
Kaka ndenge bolingaka soki édition et sepeli saki bino bo pesa merci na équipe technique pe rédactionnelle ezalaki wana pona kosala bino mosala kaka ndenge bolingaka ngana bino toko kuta na mikolo ezali koya pe ekosala eloko me mikolo balobinde ezande ane ya komema bango ti likolo.